Événement. Le maestro de la musique africaine Fabregas, le métis noir. Bonsoir la France. Ça c'est la danse du moment mondain. Après avoir conquis le continent africain, il s'attaque à la salle prestigieuse le double mixte à Lyon. Bolingo eza lokola niongo abangi matiti okobanga funda na lokola kibaka na yo moko. Le 13 mars 2021 à 19h. Billetterie au point de vente habituel. Bonsoir peuple congolais. Bonsoir bandeko nyonso bazolanda video oyo. Ngai ndeko na bino, frère na bino Floria Massamba Kiodo, naye liboso na bino, naye te ke mpo na justifier ba video oyo ezo circuler. Naye nde mpo nasenga bino bolimbisi. Na choquer bato nyonso. Bato ebele ba s'attendait te ke ngambo nakoki kosala eloko wana. Mayi dejà esopani ba ndeko na ngai bolimbisa ngai nakosenga na president na ngai Bienvenu Tukebana groupe na ngai Sinarc ba ndeko na ngai nyonso ba artiste congolais mobimba bolimbisa ngai chaîne na ngai RTGA ba collègue na ngai nyonso tosalaka na bango Famille Mwabile mobimba, madame Christelle, nayebi que ozalaki choqué vu ya video ndenge e circuler. Bolimbisa ngai, bandeko na ngai nyonso ba diaspora, bolimbisa ngai. Naza ndeko na bino, nandimaki te ke tokoma ti na boye. Événement. Le maestro de la musique africaine Fabregas, le métis noir. Bonsoir la France. Ça c'est la danse du moment mondain. Après avoir conquis le continent africain, il s'attaque à la salle prestigieuse le double mixte à Lyon. Bolingo eza lokola niongo abangi matiti okobanga funda na lokola kibaka na yo moko. Le 13 mars 2021 à 19h. Billetterie au point de vente habituel. Bonsoir peuple congolais. Bonsoir bandeko nyonso bazolanda video oyo. Ngai ndeko na bino, frère na bino Floria Massamba Kiodo, naye liboso na bino, naye te ke mpo na justifier ba video oyo ezo circuler. Naye nde mpo nasenga bino bolimbisi. Na choquer bato nyonso. Bato ebele ba s'attendait te ke ngambo nakoki kosala eloko wana. Mayi dejà esopani ba ndeko na ngai bolimbisa ngai nakosenga na president na ngai Bienvenu Tukebana groupe na ngai Sinarc ba ndeko na ngai nyonso ba artiste congolais mobimba bolimbisa ngai chaîne na ngai RTGA ba collègue na ngai nyonso tosalaka na bango Famille Mwabile mobimba, madame Christelle, nayebi que ozalaki choqué vu ya video ndenge e circuler. Bolimbisa ngai, bandeko na ngai nyonso ba diaspora, bolimbisa ngai. Naza ndeko na bino, nandimaki te ke tokoma ti na boye.